Le 26 avril 2025 sera une date importante pour la rumba congolaise. C'est le grand concert de Ferregola à Paris La Défense Arena. Prenez vos billets dès aujourd'hui. Je suis à Paris ici, je sens cette ferveur. Et j'ai d'ailleurs hier discuté avec Ferregola et j'ai senti dans sa voix, dans sa façon de parler et dans son humeur cette excitation que j'attendais de lui, cette sorte d'enthousiasme qui fait qu'il est en train de concocter avec le Jazz Tête ce qui sera l'une des explosions les plus marquantes de 2025. C'est pour cela que ceux qui n'auront pas leur billet, qu'ils ne viennent pas se plaindre que l'histoire est passée à côté d'eux. Vous aurez été prévenus. Prenez vos billets, prenez vos billets. Hein? Tala tiko niveau ya kindoki ya hérité. Au moment maintenant que elle fait rigolo à d'autres bêtes déjà ici, il y a tant de barumba déjà hérité non te. On fout na bol. Au moment où tu sois un problème non ya parfait ma peka solo. Ngatim na lobango Alexis. Faire boya kabose aye manze mwana. Vétérinaire si le loyer m'a mis c'est était bania ou ba blomo bongo. Donc ça veut dire que ba pesa hérité chance. Soit la faire été hérité ngaye maté. Mais hérité pas d'amour qui tambo. Oui, petit on a d'amour qui tambo oui. Au banda boité. Mais c'est petit dimi. Ah. Bon hérité d'amour ninga ngai. Ba mona ka mutaka na yo. Moi là mona vidéo. Oui, bon mona on tata na ndo. Yo mona teke akota na nani asomba ba ni ba téléphone. Ba mona on batala ngo. Ba ni bazana on batala ngo ti lelo za. Ngana yebi mona na bien. Ya comprenez que les kazandoki. Mais hérité c'est succès. Ya bo mwana. Ya ngo ce que comme ko se manifester tina kimukolo. Ce que mona garçon ya mukolo bongo tina agina ça la ma porno. C'est la sorcellerie. Et vous aussi t'appelle. T'es toujours solo là. Et ça qui nous qui doit dignité na yo. Au comme ici des ana bana, au comme dans la bana mikolo ya basi. T'as la contradiction, l'homme mission t'as la mission na. Au monde babi faire rigolo à ça vena yo. Ote aza mukolo nga donc viens na mukolo dan. Bina fla leki na carrière. Ah. Wana na émission vérité bina fla leki. Mais comme leki. Héritier si quoi na bani carrière té. C'est pour cela moi qui tellement les mingi yango moni rien na TV awani ko loba na ba whisky à moins cher à melaki monarch. Tala niveau mtondo mais la monarch. Est-ce que il t'a fini fait? Alobika. Au fin muteza eza ki imbécile tout fa maman na hotel. Ba art ba plus on eza ba manquement respect grave. Bienvenue dans la personne qui commence sur télévision. Merci de m'avoir commencé sur télévision. La confiance sur vos médecins européens, c'est l'homme sain dans un corps sain. Motomoro peut être Bilichou Mouté, ma pauvre femme, Bikambola Mototé. Merci à tout Balingagangaï, merci de la confiance sur vos autres sangs. Mikolo, tout là, dans l'idéologie, mon corps, il n'y a pas élevé. Tout le monde Likambo Nzambe, na Satan. Nani Nzambe, nani Satana. Tout le monde awa la émission à l'élo, ça t'a pas d'arrêt là-bas pour équiper, na yo mona dans la mamba animo à Bogo la Kabola. Ba mission là ni keme madame Noromi. To ko yebe la ngo awa la émission à l'élo. Merci Nabino, merci na sam coucou le nécessaire papa bio. Papa va na ngbende la yo, ya maman aimé coucou. Là je vois directement moi ça zanga lisumu. Gloria et file étoile filante depuis Belgique. Merci na mo mbote. Ba tout balinga nga il faut comprendre que santé dans mon boulou. Santé dans mon cocoson, mais ça va. Tu peux t'engo le Fabrice c'est le molo. Fils yang à l'homme depuis Sidaf. Il y a bien un là donc tous appelés à tous sur la vraiment pour la masolo ya papa Hervé avec Elvis Yanfou balobi Mwabiri. L'homme sain dans un corps sain. Motomoro peut être Bilichou Mouté. Au milieu de la rolling à tête ça analyse bisomba. Il faut me la yamba oga. Te au moni problème est ça que au moni na vie bateau ba rabata ba véri le roi biso parce que ngana
nga naza mukongo mungala. Voilà. Papa azalaki mukongo na tiepo akufa. Maman mungala mais na s'adapter mingi na maman bangala. Pour nga tout tomba moko. Parce que ndena yebo na peka na makambo na loba tout tomba moko. Pe na lobi on na bato otana ngai ba propos teni j'assume ça ya engagé kanga. Voilà. Parce que des fois na TV na tali ba blo musu elekna internet et pe singa kanda comme on a mutu musu ana problème non ya parfait ma peka solo. Ngati na lobango Alexis. Mais azoya ko sala ba blo mo za mutu makolo. Na profiter de l'occasion on peut s'amboter na sam kuku le nécessaire à monter ma maman aimer kuku ve anniversaire na ngaza le 22 septembre. Le 22 est considéré samedi. Samedi, voilà. Et considéré samedi. Veille, samedi, l'agence, c'est ça la pénalité. Donc, dimanche, et considéré dimanche. Dimanche, l'agence, c'est ça la pénalité. Donc, si on tient de l'euro, on a tient samedi, on a récupéré, on a ça en order. Qu'est-ce que on a fait dimanche, guerre et bimi. Madame, on a coupé un peu de et ça, la maman, bien, on a fait un lingare, de tous les temps, de tous les jours. On a pas bon si ça peut signer Ismaël Poutine. Et ça dit bien, son moni Poutine, vous êtes allié déjà. Son moni Poutine, c'est allié. À tout cas, merci, n'a tout. Oyo balingara Elvis Yanfu. Voilà, merci à tout balingara Elvis Yanfu Mbappé Ngouabiri. Ngouabiri. Nalela kombo wana mabe. Mais comme on a la bi Ngouabiri agir maintenant. Na pas ni bazo kanela ba bi fu ba beta yo bana kitambo. Nga kitambo nga beta na komi muso na kitambo te. Olobi? Beta no nga na komi muso na kitambo te. Mérité pas d'amour kitambo. Oui, petit na dans kitambo oui. Ah, té. Obanda boité. Mais c'est petit dimi. Ah. Bon héritier na muninga na ngai. Héritier na mukoloti. Mukolo na nga wa héritier c'est un petit dimi nga na yebi très bien. Nga na yebi famille na bango bien. Ah, muta da collègue ferré. Alobi na da collègue ferré na leki. Omoni mutu oyo kindo kipoyo yebi ete. Héritier za mutu famille papa ne bengana ye depuis na âge à 2 ans. Kindo kelega amona papa nete akola na papa nete. Oh. Akola kana maman bango. Ah bon? Maman na supporter. Yo mona esa lo ba ko papa na TV. Kabien, papa bango. Azala wapi? So ngana epsa bino ke ba benga na ye kindoki. Alinga ngalia ya na ye na po otanga kombo ya na parce que ya zani mangote ya na sa me bato ba ye da sa me na francophone. Et là c'est beko na ya kitambo ngalia ya na ye. Mais si matin na zemi ya na ngna bota morone. Donc héritier de Galia Yana. Anga Yana moi aussi. Anga proposé Yana que les potos Yana boya abina ko kendete. Vous comprenez? Ngana ebi mona na bien. Ya comprenez que les kazandoki. Mais héritier c'est succès. Il y a bon mwana. Il y a un ce comme se manifester tina kimukolo. Ce que mona garçon ya mukolo bongo tina agina ça la film porno. C'est la sorcellerie. Et vous aussi t'appelles. T'es toujours solo là. Et ça qui nous qui cause dignité na yo au comme si déjà na bana au comme dans la bana mikolo ya basi ba mona ka mutaka na yo moi na mona vidéo oui e bonga mona on tezaka na ndo yo mona teke akota na nani awusomba bani ba téléphone ba mona on batala ngo bani bazana ngo batala ngo tilelo za batala na voilà et papa pe apesa bani ba idée au sala ngo ya basi on va coller vous comprenez donc ngai na vandi na moni un individu c'est na vendre héritier mutafan alors na niveau ya ndako. Avant d'avoir 2 chambres, salon, Némonanga. Héritier, faut se comparer à Nangaï. La vérité. Il y a un négro au Mélano, Milik aux yeux, ça nomme là. Ah, au Milik, il y a aux yeux, à Mélia, qui va pécier. Pour pas beaucoup de négros aux yeux. N'a Mathias. Tu vois, tu sur la vérité. N'a pas si qu'en fait, tu sur la vérité. Est-ce que héritier, à cause se permettre collègue na TV tel niveau qui vous obana yo moni mutu so vi diplôme d'état na ki mukolo ya Ramabe pour diplôme déjà on école nini attends ça pas ouera et pas ouera ngana dit asuki na première chose deuxième chose parce que ba no tangi ça pas sango frère Adolphe aza na procureur na kota maison bungu parce que capacité d'agi na famille na bango ya otangi ça na Saint-Georges à l'époque otanga na Saint-Georges ndé sango na zoki asuki soki na première chose deuxième. Avoir diplôme d'état, on va pas avoir diplôme d'état sur na 38 ans, sur 40 ans. Avoir diplôme d'état sur na 38 ans, sur 40 ans déjà. Donc ça veut dire que Azala qui maille l'été. T'as la contradiction, l'homme mission, t'as la mission en as. Au moment où babi faire rigolo à Aza Venayo. Ote Aza Mukolanga. Donc viens à Mukolanga. Terme nini parce que c'est une vie sociale boy. Faire rigolo à l'équipe.
toye na âge faire école aleki ye tala siko niveau ya kindoki ya hérité au moment maintenant que elle faire école azobeta déjà misiki ata na barumba déjà hérité non te fufu na bol donc maman bango pena fufu na bol alambeli avandi donc solo kutu te hérité tika whisky soko mela whisky mela ata ba whisky ya bien importé tika monarche amela monarche whisky moins cher pas même $5 attends mbongo bela gomela mbongo bela vana na kuneza tale mission na ye na kwiti tellement ça m'a été tellement ne papa sango a balancer mais et puis ça ne passe pas héritier le bi muta leki na basala ça t'a pas siko ye héritier abeta salini Zénith nini na carrière na ye abeta salini eto compter ba to abeta basala minene ba ko compter na place na la route Patrick Beckham na place na ye to te Beckham parce que génération ne ya wana ba Patrick Beckham génération na ba bébé Bouchou oh mais on a vérité ba sola na yo bébé Bouchou na mo le ya Fabregas et bon yo commissaire héritier na Fabregas depuis quand Fabregas ça na exploit wa sala Fabregas a binisa mbora oyo Fabregas a beta ba sala minene héritier sala ni na misika Congo héritier soki faire école à thème héritier mon qu'il a été na ndenge nini we raison ouais raté mutabimisa héritier c'est faire école oh mutabimisa héritier c'est faire école un nzembo o esala patwa ba faire école les nostalgie ya lelo na moni koki est-ce que ezalaka nzembo ya fait na biso Elliot Munobe il fallait après ça qu'on faire bayemba na kabose faire aboya kabose oh net faire pas dans les prophètes ay ba kabose un jour comme vétérinaire pour aimer la famille c'est legete bania ou babilo bon aboya kabose habiter na moni pecho na kona ndeta maladie faut na to pese chance à au salon yo mona héritier na yate n'a pas du peuple conseil on va la faire c'est moi tala yo mona mutu mo mal tout on va faire école à risque ko mutu lo héritier ko vana ndako a ko fela yo pe vous comprenez donc bazuye ba PC chance ba yembi na faire ko yema na faire kaka ça veut dire que faire a boya kabose aye manzembo wana vétérinaire si le loyer ba mi sécurité ba nia ou ba blomo bongo donc ça veut dire que ba pesa héritier chance so la faire été héritier nga yemba te faire chaque tongo awa vanda wa ngobila ebili masolo faire gola vanda awa côté église Bangembo chaque tongo qui na ma campagne ko bang na yembi héritier na fait na biso femme kapaya et c'est individu avancer le roi héritier aroya oloba na TV o dignité mutara na eba tout ba mona yango pemba liboso te deux fois trois fois héritier au mona déjà kindo kimtezo lobisa bon dernière question ou avant dernière question na tout est héritier bena za muto oloba héritier ba bengani na famille ya tata bango amo fa ne pas mama lekine na kala cric na simalupio oh condition moi genre akiko pêcher bon na simalupio na zaki na mai fleuve akiko pêcher à Dinda histoire vraie babo anga kufa na mai babo kele biso to zala wana vous comprenez naza na grand frère nanga Mousse Chibola ada abetra pas bienvenue succès ayebi to bogele nini bambua yamne to sokuna yeba ku to koma impoli boné to ngato tiko dinda ah sona yeba ga ta impoli me to ngato tiko ochola no pozo ça no pelo tina musique Congo ah c'est lo ba vous comprenez donc héritier donc omoni muto akola bien éduqué ndakola na papa na maman ada na réflexion mususu héritier akoliga mingi na maman papa zate mutako éduqué mutako kan parce que nga na mwana nga epi ata salinde nini maman banga ko ba ko sandeni mais son tsaka di abi ke papa mutalobi so ya kola na laisser aller ya maman na ba maman leki vous comprenez grand chor anga sacrifier ya na ye so ki ba église ya ba prière ya pasteur nongana nité ya sebeko bandal mais mobulu banga flatter ya na bimo pita ona memo na poto ya na bino non na boyi si le lo lobisa ya na été si le lo ba sola na mbala ya na été anga komisa pe ya ne mosi na buto pardon anga komisa cancer ne mosi na buto héritier merci à bato héritier ngana ko bimisa ba vérité on doit pas na ko bimisa ba vérité ne maman héritier na kimayo le ki ya nani ya journaliste nani Maichi Bango ba koma ko fana ya kitambo na avene ba pululu nini kwa mutu likolo jumsu ba sopela mai
nga na matana kozwa traitement na hôpital Kams ya ba témoin de Jéhovah ya telemi wana ozwa mwana babenga na ye basopela mai botuna mai chibango aza botuna mpo nini autozwa mwana nika kala te babotolaka ye mwana mpo bando bangaka kosacrifie mwana mutanga lia na ya na ye mo. C'est pour cela moi qui ndoki tellement leki mingi yango moni oya na TV awani koloba na ba whisky ya moins cher amela ke Monarch tala niveau mtobo mela Monarch est-ce que il t'a fini fait alobika au finga muteza eza ke imbécile tout fa maman na hote ba axe ba bloko neza ba manquement respect grave ya rosa depuis ka ya rosa la collègue a fait a combien de collègues na ngata ko ma faire ndé yo yembade mais ebo rita yembani na kongo nzembo nini yo yebia malonga rita za bina fla leki na carrière wana na emission vérité bina fla leki be kama leki héritier tisiko na bani carrière te non la sem bébé pampex na bexo biberon na libele voilà pena zo bisabato bozo kende kuna na chaîne musicale eza mai eza scène musicale chaîne musicale bozo kende kuna eza mai bato ba whisky baza belé tala na mona ke repos bato ba kwitsi ne baza wana bato ba kodina na mai kuna et comme ba problème belé. Pe deuxième chose ça yo pas tu as refini ngatem na tino le papa bino keba au lieu papa na bino pona poto comme et commission bino baloba allez kana mission tsabo azana kuakara egi eleketa o nani ya parabela raona marina hôpital ozo comprendre mais tout sur mon ça na RFI to sala na RLTV président Roger Lumbala no lingeta akena aussi mana kis bo kanga ver Roger Lumbala na kis po balinga re pas tu RFI makuanza wa nyo swa pourquoi pesa mbote ya bato bala nibiso te tout solo kasiko batima ya sini donc ça veut dire que ceux qui ba sali sous la sortie médiatique na bango bidon ba sortie médiatique pour la roya olo basikoyo ndenge mama Eritana aboya ye pona makamunini ole kaka. Voilà, merci à bato batali biso batba retini tala biso to bigo beta bordure ya yebi amoni ya ba tu na bia so ni to kina na nenga 12 to kina na nenga 12 biso to ba tu to na ba 24 to le ka 12 awenge to le ka 12 pe na yebi ane loko sangate o mo ka batu ya zana bango to yebani ndeti pena héritier pena to kutene pena un boy mbata pena tolo ano mta azme vous comprenez ano mta azme de deux ana problème amikuwa oto benga bango ba némique awa nani ba bongse bango da hôpital na nini mabanga vous comprenez donc aza problématique yebi ki alukara likambo parce que neta boy so pena zo moi bien essayez au moins ate mukemke o ba salinga opération mukemke o na pika crise mukemke wera lembara déjà citron pourtant na problème à parfum pesa bato tu balandi moto la pesi moto na ve ça me coupe le nécessaire je repose à l'infection le 22 septembre et au sala vous m'appelez à tout cas na bige pena gitambo pelé ba sepe na mama loba et belé peut choquer bon je m'en fous d'aller appeler nord bana gitambo ba kabarate o ba na poto donc etalingate na beti mwambaza wana teye atamona gitambo mo civilisé mais beti mwamba yebi mambo héritier bien la camarade ya Kalsini batanga pene héritier Kalsini lusu déjà chasse sila na vie basala chasse né depuis V12 et pas ya na nani Suzuki mawara makala chance imaginez mutu ba benge okindoki nga mona pena ba benge c'est une émission au peut no be mbongo te ba sala yo no vandi sibe journaliste après yo mela ba tibo pa mo yo peut ça mo sombo peut-être numéro de téléphone tout de suite vers la pino wazé wa commune de sécurité ya fallait merci à bato tu batali biso to kutani mbala ya sima allez je vous appelle ciao